Bonjour la famille, toujours Gilmas Nakatia, Chronique du Net TV. Place à ma vérité, place à logique. Ce qui est analyse la logique, c'est la place à la place à la place à la Humiliation, fallait pour pas sentir, à zoyo kalilo. Soni oyo, fallait à zanango. Bino baken pena bozomo na angote. Déstabilisation totale au Bosali na kombo ya fali. Bozomo na angote. Bambendri mo boy. Ngai. Ata se Bosali ba émission contre nga. Bo écriminaliser ngai. Na utika la toujours Gilmas. Combien de fois na zolo belabino ke. Musique ya fali eza entouré na ba faux. Na ba aventurier. Bino watu boza kofinga ngai. Po na ba realite o na zo bimisa. Po na ba makamba verite o na zako relate. Na ba réseaux sociaux. C'est grâce à moi nde batu bakomi na courage ya kolobela fali. C'est grâce à moi nde batu bakomi ko pesa pena ba réponse contre fali. Nani mutu zaki na courage ya kolobela fali ba verite. Na communauté na biso ba youtuber nyoso ya Congo nani mtazaki na fra parler deva fali a part ngam tunaina makamba na ko demystifier fali na ba réseaux sociaux bozwaki fali on dirait nzambe na bino ngam tunaye ko bazelo côté aza simple monsieur le kola batu nyoso aza starité aza vedette ngai malgré ça natikala jamais ko loba fali aza fouteur na loba kaza toujours bon chanteur. Aza bon parmi ba meilleur na biso ya Congo azo sala pe fierté na musique ya Congo mais ba langage o il fallait za la kanango ba langage codé ba langage a double tranchant yango na na teleme la kafali na poto bino ba boza ko benga boza ko loba bilobela na poto de vaso ki a mupaso la wana fallait lobi a ko reverser stade. Bazwa dati wana, alwa ito kanga dati wana, ako traverse stade, ako retourne soki stade. Lelo ye mwa komo loba, batu baza la 20,000, baza la 5,000, ako lata okende kusala, ako beta konser. Bozo mwona teke za double langage, ako miko chanje ma loba. Na loba ka toujours falia za la kamuno, kona ba presse ya, ba kongole ya libanda, oa meseni kosa, meseni ko dikte. Soke za mtu lokola nati ba popol wana, eske maloba o fale o bagalibuso na batu wana, eza maloba ko tia pena na, ya ko tenir, paske ba kamarade na ye, aloba ka n'importe kwa, me soke ya komi penza ba deva ba realite, deva ba feta kompli boye, fale za la kalokola baba. Eske fale za mtu o yo pena kiko tia pena, alobi penza makambo o eza na sens, ba kompare yango na malobo inosbi alobaka. Na ba réseaux sociaux. Inosbi, c'était bon musicien, c'était un homme intelligent, il est très intelligent. Et puis malobaza koloba ezalaka vérité. Tellement que biso ba congolais to mesengi na lukuta. Biso ba congolais to linga ka vérité te. Biso ba congolais to linga ka ba pakola lukuta mafuta et puis maneti vérité. Yango to zwaka Inosbi toujours, on dirait mutu moko boye ba contre succès, ba contre molema baloba kazalaka impoli. Parce que ba contre molema wana balinga ka vérité te ba meseni na lukuta ngana za mutu na meseni na lukuta te na meseni na vérité fali le loko mi ko senga pardon indirectement na ba vie na ya wenge akomi ko senga pardon me batu oyu baza ko kanga makaka na ba polémique ya pamba pamba eza batu lokola ba ken piano wana baftiri soki mumbunda batu wana ni bazoka kama na polemiki ya pampam un negri un jaloux un nene un diviseur lokola fali na muziki ya Congo azati na lobaka ngo chaque jour avec Tina depuis ba petit lokola ba gaz mawete ba pusana pembeni ya fali lelo gaz mawete za wapi na betela bino beja ba kope ke gaz na wete azo sila. Robino boyoba boyoka kae, ye mtazalake mtu azeko lobela ba milyon na ye, lelo akomi
a komi perdi tozo ka lesusu yete tout ça bino bakeni piana ba frank soki ba frank soki mombaya soki nani chéri soki mombonda bozo sepela na échec ya ba petit petit baza koya pona ko boza ko sepela na destruction ya ba jeune o baza ko forcer baza ko meka koya kaka pona ko soutenir un écosien à l'école a fallu poupa azako détruire ba mère ya batu na ba musique na ye na ba façon de faire na ba façon na ko agir nyo feza mabe soki eza ba kisi ne et ça la gasa la boue soki ya simba ba kisi ya mabe o etinda kae a mema makambu na ya musique na ndenge ya mabe mais en tout cas na ebite mais eza na mutu o ya comprendre idéologie a fallu eza na mutu o ya reversa déjà fallu na musika jeune leader na biso o bébé tasio tigre ya musique africaine inosbi a reversa déjà je ya mabe ya fallu poupa sika au lieu bino bo comprendre idéologie ya inosbi bozo boza ko bundisa paye les seuls musiciens o ya zo sala fierté ya Congo à part fallu fallu ya sala ka pe fierté ya musique ya Congo naza ko lobelande ba baba comportement na est très sale mais à part comportement na est azuma ma musique na biso bien mais au lieu à comprendre que musique est kende ke na mutu mon côté et kende ke unison et kende ke groupe mais azako sin sa batu lokola bagaz na wete gaz gaz ya mawete ici là comme gaz comme liquide gaz est sous ta comme liquide mais si ka en azako loba bongo boza ko zuanga on dirait mutu mabe boza ko zuanga on dirait mutu bota la sika lelo nanu mu pepe boza ko lobela fali on dirait za danger za grand akomiko kaba ba billet na ya concert et loko depuis makambwe ba concert ba stade ya de martyrs et banda batikala jamais ko kabola ba tiki ya pamba bozo mona na ba chaîne télévision bato bazo ke ne ko kabola penza ba 2000 tickets ba 2000 billets bazo kabela bato de sa billets zo kabwa na RTNC kote musu ba kabela bazo kabela bato na bakanko kulu ba billets kaka po bato ba na concert falioza mutu ya soni oza mutu ya lukuta oza incapable kutondi sa stade telema ke yo linga kabatu baya ola kisabatu ke oza makasi ozo kabola pe ba tike ozo kabola ozo kabela batu ba tike gratuitement po batu baya ko soutenir yo me batu balingi na bango yote fali batu balingi yote ko forsa kate batu balingi na bango yote soki o changer comportement na yote fali musique na yo zo kenena ndenge ya mabe comportement na yo eza très sale na batu ya Congo baza incapable ko soutenir yo libanda batu basanzi yo deja parce que tala ka na niveau Canada deja échantillon ko laxa ki batu azo linga se perso na makambu na yote oké na États-Unis ozo beta na basala ba 600 personnes sala ba 600 personnes 500 personnes et puis ozo loba otondisi batu azo ko so ko tondisi yo moko za ko se ko zo tondisa te oza ko se ki basala ya 600 personnes eza na niveau na yote na ampleur oza nango lelo foko loba vérité na visibilité oyo yo faloza nango oza capable ya kobeta basala ba 10000 places mais tellement ki batu na monde baebi kombo na yo me baebi musique na yote okosa batu na media ya Congo sika lelo zo mona ke na libanda bazoye ba yote na Congo oambrié batu ke batu baebi yo ba oambrié batu ke oza danger mais na ndenge logique oza danger te tina niveau Congo mboka na yo propre sika il fallait que za la pena na ba base ozo kokate ozo kabola ba tike ozo mona te ki oza musicien penza te oza musicien men na Congo penza eloko eloko malonge za te soki okomi ko lukisa batu ba ya kotala yo na force c'est que oza eloko te tala inosbi inosbi simple kaka inosbi a beti stade na ye ba tike ba tike te kami batu ba sombi ba tike batu ba kotala e na mbule ze ko beta mais a beti concert un homme un garçon un musicien garçon avec h majuscule nde inosbi mais yote fali yote yote batu ba komi ko sala moyen nyoso soki muta lobeli yo ba vérité muta komi ennemi soki muta bimisi ba vérité oyo batu ba lobaka te pona fali akomi ennemi
Si kanga na komi ennemi a fallu pourquoi? Parce que ngai naza ko défendre musique na ye, naza ko lakise ba côté négatif. Bino ba ken, ba soki ba lutajika, c'est pour ça ko lakisa côté positif na ye. Nga nazo lakisa côté négatif puisque mutu nyoso za lakana deux côtés, positif na négatif, bien na mabe. Bino bozo lakisa bien na ye. Nga nazo lakisa mabe na ye. Mabe za wapi? Pourquoi bozo nanga pona nazo lakisa mabe a fallu? Yaza aza saint koleka nani? Parce que na monde oyo Nzambe atikala jamais kokela mutu ya parfait. Ngango tozalaka na bien na mabe, il faut kozala ko balancer. Un musicien ko la fali ba langage ne kodé wana aza ko manquer ba tulokola ba wera son. Langage kodé na ye aza ko manquer ba tulokola ba kofiolo midé. Na et puis ba tulokola bino ba ken piano. Bole kana télé bolo ba ke ba kofi ba soutenir ye, bango ba soutenir, ya soutena kanani. Ye a soutenu nani na vie. Fali o ya soutenu nani na vie. Obino boyebi a soutenu nani. Un ingri, un jaloux. Alinga kaka ye. Yango pe ba pese kombo a mobutu. Alinga makamu nyoso kaka ye. Makamu nyoso ye kaka. Lelo tozo mona ke sika makamu ki mobutu ezo sila. Tozo koma na transition makamu ya ba president mi susu. Batuwa okonza miziki. Baza deja basi ba yebani. Ba ino subi baza deja wana. Ka yo mutu olingi balobelaka kayo bato bakomi kolemba bato baza épuisé na koyoka ka makambu na yo et puis makambu na yo fali nyonso za lukuta tout eza lukuta eloko ata moko te grave ya malonga ezate ozana concert ya grave te ya one ya nini ya obato bakubanda ko koloba ka sala boy ezate nsembu ya malonga openda bato bakoloba pre 20 ans bayo ka nsembu balobike nsembu yango ezate melelo plus de 25 ans ya wenge bakabwana lelo basoki depuis 25 ans bakabwana soki oyoki nsembu koko madimba plus de 25 ans ezacha yoka surprise kapangala eza ba hit ba tibe ba classique ya wera son wana oyoki ba niki de depuis plus de ba 30 ans batu bazako yoka ba nzembu wana yoka ba nzembu lokola fisol yoka fait de l'amour ba album oya TH ozana ba Jekoko 48 heures ba sila ba tozana ba na ba nini ba nzembu ezay beleku na komo kobo na komo bosana plus de 20 ans déjà mais ba nzembu leluti lelo ezako yoka mais yo depuis longwa quartier latin 16 ans ya carrière na yo. Oza na nzembo nini? Oyo penza soye batu walobi. Ya 10 ans passe. Toyo kana nzembo ya fali. Nzembo batu wakoye ba yangote. Paske biloko na yo eza susu ya biente. Miziki na yo eza penza biente fali. Foko lo ba verite. Simple kaka mizisi yo tuko bimasiko yo. Albume moko kaka. Aza na hit ba hit depuis 2014. 8 ans. So to lungi to lobe la nzembo lokola ozo beta mabe. Nzembo wana ti lelo, ezo betama. Soki oyoki nzembo wana, ezo teya yo. Na aji wana, inosibia zaki na kumbe, azaki na aji. Na ta wana, inosibia zaki na aji nini. Soki olongoli 25, olongoli 12, do zaki na ba 14. 14, azaku bimisa nzembo. Na 14, abimisi nzembo, oyo ti lelo, ezo beta. Na ba 22, abimisi nzembo, oyo ti mokola kokufa ye moko inosubi akotika la jamais kolongola yope na aja ve soki ba vendeza azubi misi nzembu ya boye na aja 14 azubi misi nzembu zobeta mabe et puis mizisi ya boye bokende kobundisa ye et puis nani mutu azo bundisa ye foko tala nani mutu azo na plus de 6 albums sur le marché mais malgré 6 albums sur le marché inosubi avec album moko bozo bundis azo bundisa yo boza ko bunda na marché si le marché avec album moko ya pamba yo za na plus de 7 albums so ki 6 mais boza match nile na terre match nile so mutalingi ko supporter mutu lokola inosbi e komi problème yango na zolo ba fali o komi délaissé o komi dépaysé ozo ba tel kambo ko sala bamba tuna yo wana o baza ko lobela yo bazolu kisa na bango ba nombre de vie balingi yo te batu o baza wana pona yo, baza pona yo te, baza pona mabumu na bango. Me biso ba oyo, toza kolobela yo, tozo, nazo vivre na mbongo wa YouTube te.
mais soki nazo fanda boy na lobela yo ba côté négatif eza makambo ba bato ba Charles soki Charles Stone ba kiko lobela yo te batu na yo nyonso ba kiki jamais kolobela maloba na za koloba chaque jour pour na musique na yo puisque musique na un moment donné za laki ba monotonie eza laki ba musique za eza ba eza na thème te a part nzembo ya siko yo bimisi se yo nzembo na za moi bien nga na lobaka soki loka eza bien il faut na lobela yango eza bien Naza mutu moko te ya mame kuboya kama kamunyosu. Magreke nazo souteniri ba bon evre. Ba artiste ya kilo lokola ba inosubi. Minaza ko rekonete pe ba makambu. Oyo falibu pazo sala. Na kukini jame konye ki falibu pazo na visibilite ko leka inosubi. Paske abandaki kariere ya miziki ava inosubi. Asali kariere na ye solo ava inosubi. Me inosubi ne fo pa ko suzetime ye puisque na pe deta oyo abimi. A impose kombo na ye. Imposer pe style na ye il faut que l'obéla paye puisque azama mutu oyo et si kalion so fali azo kende ye pe a leka deja kuna place nyo so fali a kota inosbi pe a kota kuna et puis différence c'est que za inosbi azako yemba bien banzembo ya inosbi eza bien na ba education ki toko par rapport a fali différence na bangweza kaka inosbi azana producteur ete mais fali azana producteur ya munene. C'est ça la différence. Yango bo mona kondire fali azole ka inosbi na maka na musika parce que ye azana producteur, inosbi azana producteur ite, mais malgré que se produire ye moko azobeta fali. Malgré que se produire ye moko azako azambamba penza na fali pupa. Wana ba vérité oyo mutoki jamais ko bomba. Eza ba réalité o eza na musique tozo mona ke inosbi azako travailler bien makasi ba texte na eza bien ba rythme eza bien ba clip eza bien ko leka muto azana plus de 20 ans ya carrière ce to lobi ango c'est parce que to lingi fali ala ki sa ki aza grand par rapport a inosbi ala ki sa pe ba evre ba image ba nzembo oyo to koloba ke inosbi awa ba likiyo. Mais des problèmes misa banzembo otikala jamais koleka inosubi côté ba nomba côté ba nini côté ba Eve otikala jamais koleka inosubi côté ba hit otikala jamais koleka inosubi côté composition faut que l'oba vérité enzembo kaka oyo inosubi aishua eza nzembo ya non oba imba soki na ribu je suis fatigué nzembo wana eza nzembo te faut que l'oba vérité wana eza nzembo te mais à part banzembo wana banzembo na tout nzembo moko classique ba vrai chant tena lobi boye oh yo zamu ozana ni soki muswahili ozamu soki nani nyamulenge boko benga ngandenge bolingi boko kabela nga ba kombo tout mais nga na kotikala toujours au milieu du village kolobela ba bonne musique naza kuto au milieu du village te foko loba vérité naza pe au milieu du village te naza nga fana inosbi na lingi inosbi pona ba every pona musala na ye c'est ça. Mais bino bat mouza ko sepela na fali. Soki moutaza ko peki sabino te. Men gana sepela na inosbi na lungina loba. Boza ko finga nga. Shengai nanda kunanga. Men na zana droa ko replike. Po na zongi sabino libanda. Ngana zape na moutu oe doge mouze. Soki boye na ko bundi sabino na longo labino na territoire na ngai. C'est ça ngai. Atuka na lobi pendo na ngaki na loba. Kose na sije oyo. Bo partager bo like vidéo so bo sepeli nango bo commenter ba abonner na ngai ya sika merci na confiance so boza ko pesa ngai bo continuer toujours ko consommer ba vidéo na pesi bino tout en tout cas merci pe ba mbote ebele sika boza to kutana na vidéo oye kolanda en tout cas passez de bons moments on est ensemble et à plus bye.